Les Congo AL News, première chaîne d'info. Bonjour, balandi nyoso, bozolanda biso, baitu bozali na Europe, baitu bozali na bakasumbalesa, libanda ya Congo. Bonjour na bakonzi nyoso bazwi libaku ya kolanda biso na émission ya lelo, l'éveil spirituel. Lelo Covid-19 ezoboma ebele, ba médecin ya monde entier mobimba, bazozanga solution. Pona nini bazozanga solution, ba prêtre ebele bazoloba, mais solution ezomonana te. Or, solution nyonso oyo emonanaka na monde physique ebandaka d'abord na spiritualité. Tant que na spiritualité réparation ezali te, moyen solution physique emonana ezali te. Yango moni lelo tozana invité spécial munene ya mboka na biso, abengami na kombo ya Papa Edi oyo biso nyonso toyebi. Mbote Papa Edi. Mbote papa journaliste. Balandi bazolanda biso tokende mbango puisque TV ezali ngonga. Situation ya Covid-19 où les ont frappé le monde pour na bino ezolo bela bino nini. Ce que le 19 quitté les biso awa na kata Kinshasa. Nzambe mutatindi yango. Kwaza na kanda ya bana mboka. Mutu mota kosa likambo sanka ye banzambe. Bolanda onga lobaka na bino te mengana yebi nzambe ata Satan atosaka nzambe. Satan a kendeke gauche droite te soki nzambe alobi na ye boye Satan andaka yango po Satan ayaki na mission na ye monene na kati ya mboka oyo mpona kotala banani balingi nzambe banani balingi nzambe te me ye ya nzambe basolaka. Wana ezali message ya Papa Edi puisque même Bible ezoloba na biso que nanu tomona te toyoka te Satan atikala komake nzambe. Soki malade oyo ezali nzambe nde azo frappe parce que bana nzambe bazo landa nzela nzambe te. Maintenant beaucoup expliquer nini par là. Nini il faut batu basala po balanda nzela nzambe po malade s'arrêter. Ça le ko eloko moko pete. Tala sida e yina mboka baju maladi yango. Baju kisi pona kopesa batu. Toto ko bela maladi ya ndenge na ndenge na kata mboka. Mona période de mososo ba hôpitaux etondaki na batu malaria. Soki la kitango oyo bangalo bakani ni yali coronavirus. Mais ali yango te. Oyebi ke nzamba sali biso ata yo oboti bana. Bana bazokipe yo te. Okosaka mabe pona bana wana. Nzambe paza na kanda na biso makasi. Pour toujours qu'il n'y ait pas prière, mais tout ça, il y a un zambé. Tout nous a été. Tout le monde a été comme un copamba. Comme soit qu'il y ait une église, qu'il y ait un zambé là, ou qu'il y ait un zambé là, à qui y a une émission. Alors, tout ça, il y a si dans l'église, on a une pesa dîme. Tata nyonso soka ke aboti mwana na ye soko kebokila ojumwa eloko pardon oyeba ke lokolo oyo na bombe pona papa na ngai nzamba azopesa yo mbongo ya ofeli soki bina oke tia dim na kati ya église ozolingo tia te 1/10 eza problème te. Pardon, on a qu'un téléphone. Les Congo AL News, première chaîne d'info. Biso batamokili, toujours tous ensemble. Oka mutako sa oke neke l'église na kiko sambila. Oka kiko sambila te. Ngai dingu. Na pesa ka 10 na ngai na malgré na kene l'église te. Mais na pesa ka 10 na ngai ba abola. Mais qui n'est pas homme de vieillard. N'a pas pensé en quoi moi et l'autre à côté d'un autre. N'a pas un bilamba dans notre ticket homme de vieillard. Ma maman pour kamata bolata moi mon kine la kadayango. Mais bandimi n'a pas pasteur. Bazana bosolo te. Yango na nzamba siliki akamati atinde loko na mokili. Tala nzambe kala. Ndayi ba dragon na kati ya mboka. Tant bato yeko yeba alongoli tous les dragons
à disparaître. Mais pourquoi je suis moqué toujours qu'il y a une église? Il n'y a pas de pasteur, tout ça côté à solo. Pas pasteur, tout ça qu'il y a une église. Pour nous rejoindre un bon on a vango. Nzamba za kotala. Et puis Nzambe pas si mingi. Il fallait éliminer mon kilimo bimba. Asala mon kilimo susu. Mais la parole n'a pas de na bomi mon kilitango à Noé. Na bomi mon kilitango à Sodome et Gomorre. Na rebonga sur mon kilité. A comme qu'on pèse ba maladie à kili pour que biswa toto yebake. Nzamba taboluki kisango ndengeni. Toko zonga parce que Nzambe est le seul il m'a yebi oni à kosala. Et puis parce que même moi na so sali mabe. Ce qu'on a côté je simbate ok na la police boité anga mwana oyo. La police a kolobani. Papa yekotika mwana parce que mwana za côté ate. Police ya Nzambe za malade za kopesa biso. Faut yeba monene ya Nzambe. Don't négliger de tawandate. Merci. Est-ce que tout le bas que basali o bazosala Nzambe lelo bazosala vraiment Nzambe tendenge bolobi soki za que basali o bazosala Nzambe lelo bazosala Nzambe te c'est que ba arrêter tout bazokota ezana ngo pamba pour la maladie o ya coronavirus Tomi pesa epa ya Nzambe to yeba nanga tuno motuna mogo lelo zana mwana na yo mwana ke bokila azo penser au papa te mwana ke bokila azo penser au papa te o jambongo o tambola mutaka mwana ta sombela papa na ya ta elamba azo sombate est-ce que papa no bali kamara mpona papa o bali kama be pona o bani ke bando ki bakoti na mboka bazo ça parce que faute ba munena Nzambe na sengi pardon Nzambe pas akana kanda ya Nzambe eliki ya biso nyonso Nzambe aza na posa ya koboma mokili te aza na besoin kaka ke toyeba monene na ye. Est-ce que biso bato toza na mokili toza plus méchant que Satan? Satan aza méchant te. Satan ali moto moko Nzambe atindaki ye kende komeka bana nga na tina mokili po yeba banani balingi ngai banani balingi ngai te. Kamata na exemple Nzambe atindaki Satan kende komeka mowumbu na nga wana mais kosimba molimo na ye te. Wana Noé wana eza Job Tango akepa Job ameki Job alobini non papa nanga alobaki boye tango azongaki Nzambe atuni ye est-ce que outi epai ya Job Satan alobi nauti epai ya Job est-ce que osimbi molimo na ye Satan alobaki nini opekisaki nga na simba molimo na ye te mpe nasimbaki yango te. Tokomoni ke Nzambe na Satan bazali moto moko biso tozwaka Satan moto mabe Satan aza moto mabe te. Satan créa nini na vie na ye acréa nini na mokili pour tout est créé par Dieu. Satan asala eloko moko te alanda nde mibeko Nzambe akotinda ye kende salabo atanga edingwe bapaster so bamoni edingwe bazokima edingwe ntango bokokima ngai ozosala nde erreur po Jésus ayaki mpona bato ya mitema mabe me bapaster balingaka bata mitema malamu oli babimela edingwe baloba na edingwe ke tala boye bazosala yango te
koma. Mais apparemment, comment on a vu? Oui, bah, ma commune, oui, ça montre que vous avez monté ma bête. L'égoïsme, mais ça, quand on a besoin de ça, là, qui m'a dit non. Non. Tant que Jésus yaki, alobaki na ye pona batamite mama bi, akimaki bangote, ba pasteur bako kima bisote. Mais si vous avez un bon, ou pesa ka pasteur andimi. Après chauffer grade na kata église pour demander ko kimate. Oui, ok. Non. Les gens basali ya nzambe ya solo, et ça peine basali ya nzambe ba bazani ko kosa pe, bazo kosa pe Bana nzambe. Nzambe. Moye bana nzambe ba bonga réalité. Pesa papa na yo eloko ya malonga. Yoza ndako ya kitoko o papa na apesi yo ketala mwana ndako na oyo yango. Lelo komi kozwa oyebi su papa na yo te. Omoni bien que ça la péché. Toujours Satan moto mabete. Satan pas tout ça comme bien quand nzambe ndenge koki. Tant que Satan au côté là yo, omoni moi so na lingai. Les Congo AL News, première chaîne d'info. Oyoki. Satan zotala bondimi na yo ezali wapi. Ok, na rapport à bitala. Mutu ebeta katolo. Tala ndenga za kosala. Zama kono ba oui. Pour Satan ça comme directeur à cabinet ya Nzambe. To négliger te malade toujours le courant Venise. Biso moko mutu lukango ya Nzambe azako frapper biso. Les Congo AL News, première chaîne d'info. Mais papa dit apparemment nandenge histoire na bino c'est comme si bato bamona kabino lokwa boyebi bibliothèque, c'est comme si bino makamanza betali bino te mais nandenge bozo fongola eko kamsa bato bele bazolanda biso. Ngana lobina yo nazali dingwe. Oyebi devise ya mboka na psezani. Paix, justice, travail. Bato basambelaka basala pe devise na bango. Devise bango ezali nini na bala Yesu. Au nom de Jésus. Sans effet. Pourquoi? Approcher dingo sur mon dingo azako ya kanga mwana idingo azana motema mutu mabe. Idingo azana mutu mabe. Yana bana bino ke mukoto okufa bokono moni dingo na paradis. Na betaka motu te, na sayaka leka moko te, na landaka mibeko oyo nzamba za kotinda. Quels sont les mécanismes oyo bango bakoki kolanda po bango pe bakoyisa mateme bazala na paradis ndenge olobi ke bakozala na paradis moko kozala te? Non. Na mboka na biso, Jésus alobaki bien. Bato mingi bakosala commerce na kombo na ngai. Tobandi komona yango. Tala ba pasteur mosusu bavandi babini nike l'état alobi parce que après nzambe na likolo l'état zanase. Akangi l'église tala boy. Mais tozo vanda tozo kanisa yango te. Pasteur ko mulba na micro botindela ngambongo na M-Pesa. Oh. Tindela ngambongo na M-Pesa. Non. Luka bakangi église. Okokoza la bien. Ojumwa 10 francs na yo obombi yango mbongo bombi na nzambe ko toucher yango te. Tango ko jwanzela oketa ba homme de vieillard. Opesi bango mama ko kamata bosuma ata sakaloso bolia kamikolo nzamba ko kumisa. Yo kozela kaka nini okono pia na maboka pasteur. Oh non. Nzamba moni opesi pasteur mais yo likambo ezate po nzamba moni opesi 10 millions normal. Mais ya pasteur eke wapi? Et si ka pasteur ba chaka pe 10 na kata église to mona ka yango te.
kozwili bokoti na poche okena kata sani wana batiaka 10 yo poti tomonaka yango te kasoki esili bake bavandi bakonte mbongo na bango bazwi bakaboli oyo ya ngai oyo tosala misala ya nzambe nini okosala mpo ndenge tovandi awa nzambe mpe azali awa nakoki kovanda awa nasali priere nanga nzambe akoyoka ngai nzambe ala biso oza na problème nanga kota na chambre yo moko kanga chambre sala priere nakoyoka yo elingi loba te ke lelo naza na mabe na ngai nasimbi nzela nake na église paster nalandaki mwasi ya bato paster nayibaki mbongo tel osali faux témoignage bato bayokaka yango te alaka kaka bino mibale na nzambe yebisa yeke nzambe limbisaka na mabe ngai nasalaki soki moloba na miso ya bato nazomona na babandi mosungu na paster moto avandi bolojo otifaya moto akwei jésus alaka kokwesa bato lokuta eleki mingi na nzela ya église mais balobi que sans yango bandimi mwa bana église eza te yango nde ezosala ke église ezala plein non so balobi sans yango congolais aza mayele te alingi esika bazomona miracle yendaki naka bato lokola paster Konde ya liloba jamais akwesaka bato jamais asalaka miracle toujours lokola paster voici l'homme ya aseka kalembelemi okende église jamais azokwesa bato atei nalandaka bango mingi na télévision voici l'homme so aza koteya même yaki na makambo mosusu na kolanda yango te nakovanda nakoyoka mateya ti soki asilisi nga mpe nabimi nakei malgré nakendeki na église na ye te me nalandaki mingi na télévision maloba yalobaka soki epala kokwesa bato bokomimemela na ye lingwe mpo avant ke bango babona kokwesa bato moto abandaki likambo na ya lidingwe donc c'est que bapaster oyo bakwesaka bato bayaka epa na bino nayebi te mais c'est que technique oyo basalaka bomaîtrise yango boyebi ke wana eza bonzambe ya solo te te mpo na ngai eza bonzambe ya solo te bapaster babongisa bango tozokwesa mboka oyo tozobela bamaladi oyo yeli bapaster mpo paster aloba nini tokeveye nzambe sasalela jésus asala biso veye ndenge ekoka natika mwasi nanga tikanga na mbetu natikali nga moko yasi mizelaki veye qui prouve que akem da veye asota mosaka akini découchement na makangu na ye po tolandaka bango te mwasi nanga asambelaka neo apostolique papa na eza paster mwasi nanga papa na eza paster na missioni jamais nano nayoka nano na église catholique sango avandi kuna azotia fire bato bakwei jamais bato yango bakweyaka ndenge nini basango baza na puissance wana te témoin de Jéhovah baza na puissance wana te missioni armée de sali baza na puissance akwesa bato kaka baeglise barevem de kwesaka bato ozokwesa bato mpe marke edingo asalaka kongola aza mayele te esika bakwesaka bato te bango balingi yango te bango balingi esika oyo kisi ezali alors nzambe aza kofrape bapaster botika kobenda bamaladi ndenge na nde parce que loka tomoni oyo nsima mikoto mona maladi mosusu ekoya po so totusi nzambe te nzambe aza na kanda na biso makasi nzambe aza na kanda na biso mais tout à l'heure bauti koloba que après nzambe eza l'état mais na lokola bapaster bazotelema toujours mpona kosala mabe bazozongela nzambe ya solo te maintenant bakonzi bazolanda biso message nini oyo ekeki puisque peuple nde azokufa peuple nde azosouffrir mabe ya bato mosusu
bango balie manga peuple zo futa ngai. Maintenant message nini puisque bakonzi bazolanda bino message nini fort o bakonzi bako yoka bino pour l'intérêt ya mboka na biso parce que ceux qui bolobi ke ba pasteur ne bazo bebisa na nzambe yango moni peuple zo souffrir na épidémie. Message nini bako lancer na bakonzi pour tout o esi là bato bazonga la vie normale. Merci papa. Otuninga mutuna mo kitoko. Pour ma paix ici là. Ba pasteur tonanda bo solo. Pour ce que le fingi pasteur ozo sakana mosali ya nzambe. Bongo ngana zanani. Ngabe na mosali ya nzambe. Yo zanani. Yo poza mosali ya nzambe. Tonanda voie normale na robana na gouvernement. Na sepela ki mingi tana bakeli kamboyo ke gouvernement na biso et la décision on a les kamba bibembe. Ce que bembe kufi et les kana direct na cimetière. Nzamba yoki ngai ayoki pe monoko. Onga na lobby à côté liba konjamboka ce que bembe kufi et les kana direct. Aujourd'hui, on a matanga kulune za lisute. Na kosenga na gouvernement ba mekotela likambo. Baka mata beglize mike. Ba futa ngope e futa ka taxe. Puis ça commerce. L'État se travaille na manque à gagner. L'église catholique, OK. Armée de Sali, OK. Presbytérienne, OK. Pas ya Konde, OK. Et pas ya ba musulman, na moni ba kwesa kabatu te. Mais kaka ba église kwesa kabatu, kaka ba église mike. Mais nzamba na kanda. Pourquoi bino botolanda bango? Na ko frapper na bino. Abandi ko frapper bino. Ponda kunanga ba priaka mwasi na ngai primera embongo kasi ko pimi de prière te. Vraie prière ya bana nzambe bako sambeleza sokta prière nini? Non. Nzamba tindere atikila so prière moko. Notre Père. O Jésus tikaki. C'est notre Père. Oto solo laga ko to sambela. O tata na ngai tana bimaki na mona kiboye batila banguna na ngai sarabu eli maloba to sengaka mais suka na yango il faut ça la notre Père po yango ni loba Yesu atikaki bino omoni dingwa za mabe bolobo e dingwa saka miracle tele e dingwa saka nazo sala miracle wana mais boye bilo ko ngazo meka bino te ngapena ningana na kimia motema na ngai ndaza na kimia ndako na ngai ba pasteur ba wela kana te o mosali ya nzambe azana voiture te to sombela ye voiture tandis que yo na ndako na yo ozana voiture tambora makolo o weli ko sombela pasteur voiture tango pasteur zo ki na voiture ce côté monsieur pasteur la ndanga na église akokumba yote mais place na kata voiture akokumba yote. Donc papa a dit aibi ba principe nzambe mingi koleka ba pasteur soko vandi nzamba lobi ozana 1 franc na poche na yo ngai dingwe na ina sengi yo bili kabela nga 1 franc ko pesa ngai te soko pesa ngai yo sali péché parce que poche no etikali vide. Nzamba toléré yango te so la kina 2 francs ngana singo 1 franc otili bona poche ju 1 franc pesinga e poche no bitika na 1 franc nzamba sepeli mais so ju so pesinga e non Jésus tango avandaki akende ko sala feti na Kana tango sala feti na Kana bato bameli basikre kaka bayebisi Jésus masanga esili Yesu abakini boyelanga bakale basi botya mai ntango bati mai
à bénir yango bato bameli balobaki na Jésus nini oh Jésus kala nyonso yo ozalaki kaka posala masanga kitoko oyo bato balangwe basanzi babaluki na mabele soki yo okende église olobi nini ke nauti voyage nayaki na $2000 nzambe apamboli ngai na du $4000 natuni yo l'église bakoloba nini esengo te bakoganga esengo bon moko etikali mwasi na ngai akomela 2 bouteilles ya biere nzambe asalisi ye akomi komela kazier esengo Voilà. En fait, c'est comment on est allé. C'est ok. Esengo te esengo parce qu'ayibi na été un pasteur soki asali ma mwana ya bali ayo sabino bomela masanga te mena feti na ya mwana na ye ayena ba biere Kolobani un pasteur le dimanche et dimanche on doit la messe mutumako taki potrabi edingwe exemple hein edingwe a pasteur edingwe na 10 heures na besoin parce qu'on a voyagé il y a quoi déjà $10,000 pasteur à Olobani à Coco Sabino frère yo Sarames nganzo te sabiente pas que ça qui été a raté $10,000 akokende mbango kozwa mbongo akosi yo ke lelo pasteur azali te akendeki mission moko oro ke pasteur akozwa malandi mbongo abosani nzela ya nzambe oyoki bapasteur botika kokosa biso bino bato obengi maladi eza na kata mboka lelo babilelo nini ki tolata bamaske na monoko na biso bomoni yango mabe bobima te bomoni yango mabe mais nzambe apesi révélation wana toyeba kotosa totosa gouvernement tokozala bien papa maladi nyonso toza kozwa ezowute pa pasteur ezowute pa pasteur elobi papa edi mais est-ce que maladi oyo papa edi na ndenge bozoyeba na ndenge connaissance boza nango est-ce que kosila otuninga motuna kitoko est-ce que malaria na mboko ekosila ngape natuni peuple pour l'état yebaka ngo bien ke malaria eyali tika nasala kisi ya malaria est-ce que malaria ekosila na mboko na ti point d'interrogation point ici tout suka wana ezali papa edi nde auti kofongola connaissance na sagesse et puis alobi mingi a touché ba verset biblique et puis alobi mingi na masese mais poto suka na mino papa edi est-ce que nanda kuna yo covid-19 ekokota nanda kuna ngai COVID-19 ekokota te parce que naza bondimi ya solo ya papa asali ngai mwasi na ngai apriyaka makasi ntango mosusu nalaka na abi te ke nali parfum ntango mosusu nasala na malamu te nakobenga bokilo na ngai ntango mosusu nakobenga mama paster oyo asimbaka mwasi na ngai nabengi boya na ndako tosala priere basali priere na ndako na ngai naza na parapluie ya libende moye coronavirus ekota eza te omoni nazoloba na yo nati kaske na monoko te natie eloko moko te sana kosukola maboko eyali te mpo makile ya yezu esalata maboko na ngai pema naza koloba ntango naza koloba eza kobenga na coronavirus ekote mpa na ngai te ntango oza na bondimi ya nzambe te
coronavirus ekozwa po tata aza na kanda makasi linga na sepeli mingi parce que bapaster fo toyeba kososola soki okomi kosola tozomona na bavideo paster aza mutaka paster azolala mwasi boye na kati ya eglise to tokomi kosala bolingo na kati ya eglise bongo nzambe akondima biso ndenge nini ebiso mpe bakongole toyali bazoba tozondaka nzela wana yo soki omoni nganga asali kisi na bini nike satan salisanga na kisi oyo esimba tolobaka nini nzambe salisanga kisi oyo esimba mpo toyebi monene na nzambe c'est que nyonso bosalaka eza nango kaka nzambe nyonso tosalaka yadi nzambe me mabe koboma moto te nkasi mosusu navandaki babi na ngai ke naleli nayoki papa moko alobi alobi na mwana ye ebembe okufa ata kokufa motuka etuta yo nzambe na ngai obomela ngai ata mwana oyo ntango abimi na nzela motuka etuti mwana mpo mwana akufi nani abomi maloba no ya mabe nzambe amonisi yo osengaki yango yango mpe nalakisi yo me péché elepai na yo mpo yo moto olobaki yango toyebaki nzambe azali mozalisi ya likolo mpe aza kodirige na se omotanga nabundaka nalobaka nini ntango tozobunda oyo nalobi tala nzambe na likolo otali nzambe na likolo tala na se edingo moto akodirige otali na se tanto nza satan bino bolukaka bomonaka etango mosusu elaki edingo ndenge nini mpo bomonaka makambo edingo basalaka toujours yaka ya mabe ntango mosusu mabe oyo bomonaka satan bolukaka namona satan mpo satan amonaka te ntango mosusu na kati edingo nayaka nde komeka bino yango moni ngai nakendeka eglise te parce que eglise tokendeki tokendeke komona bozoba ntango vandi na kati eglise oyobi ke ntango bavandaka na tabernake nzambe avandi awa satan avandi awa nayebisa yo na kati ya eglise satan kookota te nakotaka ntango so ovandi ozoprie boye mwasi wana kitoko ozoyoka mateya ozoka suma teya te ide na yo ekomi mpa mwasi wana ya kitoko paster ntango aza koteya na liboso oyoka biso ya protocole olobela mwasi wana namoni esprit mabe na nzoto na ye azelanga na biro orki basolo makosa baki kosola masolo ya bolingo jamais namona konde abenga moto kileka na biro jamais namona voici l'homme abenga moto leka na biro jamais bosolo na miso bato esili oyo akeyake paster akoya na église retard balobi ke messe bandaka 8 heures paster ntango mosusu akoya na église 11 heures bazili bandimi bakoti allo paster bandimi bakoki yaka kokota mwasko paster aye ajuka mabonza na ye asimi nzela akei parce que fedi mwana yango wana paster akolinga aluka mosala te banda tongo tipuka avandaka na biro mpo boya kotikelaki bambongo o paster nayali awa tosala kolisa tofutela paster ndako bomokoni paster mpe basala kolisa so bazwa mbongo mabonza kende nga mokolo mosusu navandaki na église navandi boti bazotya mabonza ntanga mobutu namoni biye moko ya rouge nazwi biye wana natina poshe ntango mese esili babini kanga edingo ayibi mbongo na kati ya panier paster atinga shok napesa monga bina wana kopesa te sala rapport no epai ya nzambe lobake tokontaki mbongo ebimaki be 10 000 5 000 edingo azwi nzambe apiniri ngai o te paster akofundanga na tribunal na la police donc mbongo ya paster
Fallait pas pasteur que nous fondons ngai. Alors banini ke et dimbu ko da jumbongo ça va kende. Les Congo AL News, première chaîne d'info. Papa nangai. Nanda kuna na nzala na bana. Kende pas pasteur sengai ken pasteur. Nganda kuna mobulo. Bana ça fait 3 jours. Bazoli a été passé à Banga Pena Zanambongo. Mais moi je sais comment je kende ko. Chaque dimanche on sala ka musala ya nzambe. Jamais tout le monde pasteur dans ça comme tambongo ke bandi milio to ko kende na prison to ko kende pas homme de vierre to tikra basaka loso basaka ya madesu ba mafuta jamais ba kana rotika yango te mbongo kende ke chaque jour mbongo chaka na église et ya bango tamo somono ko vanda boyo ka pasteur bini bata $10,000 boya ko chambon ba pili nge kisanaka $10,000 ba yo chambon na bango bata 500 il y a $5,000 ba yibatia bata suka ba bengaka bata 1 franc. Donc soki zamba bomi mokili lelo na COVID-19 eza pona ba action ba pasteur makambazo sala yango ndezo sepelisa eza justeté ngala na ipsioti bokilo na ngaza pasteur munene na mission kutu tango na lingaki mwasi na ngai tata na ye alingaki te famille na ye babi jamais kobala mwana wana te aza moto bakisi mwasi na ngai alobi na papa na ye abi papa bozopekisa nga moto na mpo na nini so bolingi nabala ye te nga na kobala papa leki na ngai leki na yo papa nabala ye olingi nabota bana kaka na famille na yo pesa nga leki na yo nabala ye nga mona yebi ndenge na koedike mobali na ngai ye moto amemanga na église ya neo apostolique na bitika tokende nakei mwasi na nga soki avandi kuta omoni avandi wana asa alati azozala soki akende epa paster ne mama pasi aza kolendisa na mabondeli avant tolala kolala nanu te kende kosokola yaka tovanda na chambre toprie ya biso bosikoyo olala na ntongo akolamusa ngai papa lamuka tosenga priere mpo nzambe abateli biso na butu ya lelo tolali pongi kitoko oyoki bapaster batika kokosa biso lelo soki papa edi olobi okende osambela na église nini okokota okende osambela nakende na église nso bainvitaka ngai me ngai nde nayaka na neo apostolique mais soki ngai nakoti na église paster banini ke koya pembeni na ngai te bato bakasaki oye kotikela nga kisi non nakoya lisusu te mpo bapaster bakomi so bavie vedete moko monene ekomi bapaster bapesaka vedete wana mbongo tokomosala trafic ngai na ye opesi nga mbongo na simi nzala na ke me nazala mondima kosambela te. Les Congo AL News, première chaîne d'info. Et sikoyo pona kosuka na bino na émission lelo message ni boko lancer na ba puisque TV Zangonga ezambala liboso pe mbala suka te ozana bino message ni clé puisque ba konzi bazolanda biso boko pesa bango pona émission lelo et puis na bana nzambe na ba pasteur poto suka na bino na émission lelo naza kosepela mingi na kosenga na ba konzi ya mboka baboma mangomba mike ekomi na politiki na kati po bamama bazoteka nkwanga na wenze loso na wenze bazofuta taxe l'état azoganye moke mais pourquoi na l'église ofutaka taxe te tandis que yali commerce église biso toyebaki awo yali kaka catholique armée de sali missioni témoin de Jéhovah l'église toyebaki mais sikoyo comme sikoyo ngano so toswani na longoli bandimi nakosasa l'église nanga mpo nini tozoyela mbongo. Est-ce que lelo soki ba l'état bombi église ya moke bandimi soki bayepa na bino bakozwa solution na ba problème na bango epa na ngai te
mon dimi mon faille banini est-ce que nzira na zolanda et elle est à sol parce que bandimba comme ba fanatique ba pasteur mais na mondimba komiye bandeni que a komi a falu kanzela ya busolo ceux qui baza ba mais tango yo vandi Jésus na kotuna bandimi akwesa kinani Jésus vandi ka boyo mona moi c'est mon arabe makila moi c'est mon tata mo ka bukana ki makolba ki sankatanda ko asimbi Jésus bagini kondimana yo ebikisi mais pourquoi ce kondima ya pasteur ebikisa biso tako pasteur ya nzambe ya edingwa sana nzambe mais ba pasteur belé lelo soki mondima bi nzamba pasteur kingana ndozo mona pas miracle salami solution zo tangela miracle parce que batambuma ba mingi na Saint Pepe batakufa misu baza mingi na Saint Joseph bendicapé baza mingi na beach tangela pasteur na salongli maladie on zo mona que mutu mususu bo miracle ngando bimie na nzoto mbise bimie na nzoto avant na fleuve nini fleuve nini za nzoto no bimisi bani wa bangane bimisi bambisi avant na fleuve nini totika kokosa magie eza ko salama mingi na kata église ngana bango tuza même promotion tuza même promotion oyo pasteur za ko sala oyo dingba za ko sala donc ceux qui besoin même promotion mais yo mo pesa identité bango bazo bomba na c'est que ozana tolo baki ozana raison que yo mo na paradis pour se trafiquer na kombo Yesu te mais bango bazo trafiquer oui ngana ngona paradis ngama kauna saka nzambe mutatinda ngai kende komeka bandi bana na ngai na yeba nani oyo alinginga tana ko kende na meki nzambe makazo pointer oya dinga ngate kangama na edingwe oyiba vérité nyonso tala ngai na sulagana pasteur Konde na yoka kai tanto na kokende ngana mela ji ya pasteur Konde na sombaka ji ya pétrole na sombaka ji ya citron na mela yango oyoka nsutu na ngai eso koma bien azwa ki révélation wana wapi nzambe mutakitira ke pasteur aseka nalaka fanatique wa pasteur te natala kande nasilaka na mona tala Konde tokene stade martyr na banzu yo pozalaki na moni bozolo beaucoup plus Konde est-ce que ba évêque mukunda bazali ba voisin bazali ba pasteur Mutombo bazali ba pasteur Walesa bazali mais pourquoi beaucoup plus bozolo ba Konde puis Vasilom na kaimingi na mona miracle était qui a sala batu bakoya OK nayi kosala propagande ya mutu moko te na bibisa marché na ye nzambe yemoka yebi marché na kosala pasala mais nazo senga na gouvernement to jwa mokano naza naza gouverneur sans fonction naza na fonction te mais nazo te ya ba gouverneur baza na fonction to me ko fungola miso que ça les zo vanda vide pour battre soit comme au kimara na kata église attention mon vedette nyonso succès banu aussi là à cause ça ni na bono sama na église telle maintenant avec na succès makasi OK une église té mais si on succès banu aussi là il y en a ko bomba na kata église nzambe baza ko chikote biso et ni kolobani soki baza na kati na succès baza na église té c'est que bayaka et papa il dit bayebi nzambe té tango basima moni ke sili po baseka ete balobi nini na komi na ngo priero kamoni ke succès sili alors ceux qui babanda koya nanda ko nzambe te ceux qui banda ko pratiquer ba magie na koyi ko trahir bango te mais bango bayebi eloko ni edingwa lo bafere na bayebi yango na koyi ko bibisa lokumu na bango te tikanza ne sengo nzambe na ngai aza kotala ngai oyebi kala na ngoro banini ke na salle la Nzambe 2%. Na salle la Satan 98%. Ah, mais nous autres trompés bien. Ngai dimwe na yebi Nzambe makasi.
Si na côté de l'hôpital Saint-Joseph, na sali 45 jours, moi si na zola na mabele. To fouti hôpital 2999 $ pour la ligne privée. Mbongo le longwe wapi. Oka na poto ya bengi yako jabo, yoka ba bengi yako jabo, yako jabo. Moi sina aju mbongo ba fanatique ba pesi. Moi sina foutu hôpital na bimi. Gouvernement psychiatre infronté. Pendant la bande sport dans l'année 72 jusqu'à présent 2000 ans, la salle 48 ans. Le sport à catch. Gouvernement psychiatre vers mon ngoubate. Selon la Vandi Boenale la Kanabaka. N'a changé de nationalité, parce que on a payé mon sous de la valeur. Est-ce que le lot, ce qui gouvernement et Bengibino, vous travaillez, vous après vous travaillez pour l'intérêt de Bokanabiso? Ce gouvernement Benga est en travail, n'a travail, mais fin et salaire, parce que tout travail mérite un salaire. Moussala nini oyo bozana ngo boza capable de ça pour changer Bokanabiso? Non, non, il faut le parce qu'on a le bien, on va tout monsieur pour exploiter parole langaï. Benga est au fond de tout ça, tout est banni tout ça. Ah non, pas qu'il y cambo que ce qui est bien couffé les gars parce que bah député n'abisso. Ce gars Jimbonga ça dit que salle de funérailles. Et comme cher, à 4000 $, à 2000 $, non. Ah parce que comme les gars direct na cimetière, bah ça on est comme bah ça le spectacle. Les Congo AL News, première chaîne d'info. Ngana kufeli tata. Na loué salle, na loué bakiti, na loué masanga babatu ba. Et comment fait? Au commence na bala zotungi sa onini ke. Et mbaya na okene matanga na suite. Mobala kumuluka nini acha mbongo na poche potanga okene matanga adwa basi bavandi wana azosumila masanga bazomela libale zo sala mawana. Qu'on a dit, mifashi. Na gouverneur Ngobila, na décision bazui. Tant bazui décision ngai et salinga plaisir makasi. Ba ki kolela ngai on nzamba lobaki. Ba ki kolela ya papa dit ne kaka le bibino TV Zalingonga papa dit ma question est belle mais beaucoup plus il faut qu'on yo kabino pour to suka na bino na émission ya lelo to tikel bino plateau. Comme on a dit, Angoyo, bandeko nanga ba Congolais, même Africains, même Européens, tous les maïrés n'a copié. Tant que barate, chaque dimanche n'a qu'une église, aucune église. Aucune église au théâtre. Vanda sosola nzamba ko yebisa onga na vanda ki nzamba yebisinga edingwe talabo nzamba ngalo kima yo azo kimanga azo yepa na yo kuma intermédiaire na pona kamuni ngabina ka besoin mo na nzamba ndingi yo mona kai nzamba yebisinga ibo nzamba yebisinga ibo oyiko kosa po yebiki edingwa zana lokumu wa mbongo ko pesa ngai. Non, pas rien. Bah, homme de vierre, bah, bongo, nous jouons comme pasteur, beaucoup nous tikango. Chaque dimanche, nous jouons comme bongo. L'église change à côté. Oko pasteur a senté moi na mukambo ye, moi na mundimina ye. Pasteur bakangi na moi ça va dalibala. Parce que nous n'avons pas recépé na yango. Nous n'avons pas recépé na yango. Merci beaucoup. Pour Abraham. Agina basi boni. Agina basi soki sa. Tanga zwa ki solana yako boma e. Nzamba lobaki nini. Senganga inzela na kobakisilo mwasi mosusu. Kobala basi mibale misatu mine mitano. Eza péché te.
nde linga bango nyonso ndenge moko esika nde okangami yango wana pour moi linga basi nyonso ndenge moko eza te ochangeaka 1 franc opavra 1 franc 1 franc oavri pièce opa pièce mais moyen osala yango eza te ntango kolinga moko mingi osali péché et pourquoi yana péché wana te tikala na mwasi moko kobala basi même sans eza péché parce que avant malaki na basi combien nzambe apermettre okobala pour koyebisaki ngai te na peso mo na bakisi yo mwasi mosusu to nzambe ayebaka ngo eza nango vérité okokende église boyo komela masanga epekisami mais tandis que jésus asalaki masanga bato balangwe basanzi kamata bible na yo fungola na Jérémie 25, 27. Nzamba lobi mela langwa baluka na mabele ngana na kati na yo. Nzamba da permettre mais passa so banini comme le masangate mela ko tikala mutakate ko sala buzoba te. Mela masanga ndengo lingi bata neyo ba melaka. Bata konde ba melaka. Bata vasilo ba melaka. Presbytérien va me la masanga. Mais comment possible que nous biso to banini comme masanga te? Pour l'état to tika bino bo ça avec l'église na bino ya ofele. Merci beaucoup. On ezali maloba ya papa Edi oyo auti ko fungola biso ebele ndenge kaka tolobaki na bino ete tozali wana pona service na bino boyoki sagesse na intelligence ya papa Edi oyo lelo na mboka na biso akoma lokola ennemi ya ba pasteur alors que yemoko auti ko loba ete aza ennemi ya mutu te to ko comprendre bino batu bozolanda biso oyo ya contredire makambo papa Edi alobi bo contredire na Bible bo tinda ba message ezali mbala liboso pe mbala suka te tozali na papa Edi ndeko tambwe oyo apesaka bino toujours actualité ngayo à présent na sima caméra ezalaki ndeko Gilles Vamulumba et puis na kati ya montage ezalaki ndeko Papi Nzombo botika na malamu tokokutana lisusu na ba émission oyo ekoya.